Betela Yesu maboko makasi. Alléluia. Yesu azana bomoy. Toche maboko na biso likolo. Tosengi na molimo mo santo akamba biso suna eteni oyo ya koyoka liloba tobondela. Molimo mo santo na nkolo kamba biso mpona koyoka liloba ezo esika kati na biso nguya na yo esala mosala bokonzi na yo ewumela po ete yo ozali nzambe. Na kombo na Yesu Kristo nguya nyonso na Satana tofandisi yango kimia po ete ezali ntango oyo milimo na biso ezali na posa na koyoka yo oza nzambe. Merci nkolo pesa makasi na motei moyoki moko na moko ofongola motema mpe matoi nguya na yo esala kati na biso bokonzi na yo emonana nyonso ya Satana ekweya ebandeli kino suka tosengi makasi kouta epai na yo na kombo na Yesu Kristo mokonzi mpe mobikisi. Amen. Amen. Tofanda na pesi bino basombote na kombo na Yesu Kristo. Nazane sengo kotelema lisusu awa mpona kokabola liloba na Nzambe. Esengo po ete Nzambe apesi biso makasi amemi biso pe na présence na ye. Topesi bandeko nyonso bazolanda biso en ligne bazwa mbote na biso ata bao bakolanda pa ndifere. Amen. Tozali na teme na biso munene kobengana ba oyo bazali kojouir bazali kosepela na possession na biso to na libula na biso sans que biso topesa bango nzela, sans permission na biso nde tozali kobundana na bango na 14 jours oyo tobengana bango bakende batika biso tokoka kojouir pe na boji na biso pe na oyo Nzambe apesi biso. Amen. Ezali pasi pe mawa tango Nzambe apesi lipamboli ma ozali kosepela na yango te. Me ba misusu nde bakosepela na yango. Eza pasi pe mawa tango Nzambe apesi bomoi ozana pema me ozana esengo te na pema ngo. Ozala kaka maladi obelaka ozana pema me pema moko penza oza kosepela penza te. Ezali mawa parce que ozana bomoi lokolo ozana bomoi te. Ezali pasi pe mawa tango yo ozana eloko ya motuya bato mosusu baza koanvie yango pe bazali kobundela yango me yokolo eloko ozata ko bénéficier na ngote lokola mboka na biso na sena mabele tozana biloko moko ya somo ya makasi ozo ningisa mokili. Me biso moko ba congolais ezana congolo na mona ta diamante ezana congolo na mona or brut te boye amona or amona ezana congolais oyo na mona ta cobalt brut boye te. Ezana congolais oyo na mona ta casterite te. Ezana congolais oyo amona ta lithium te amona ta fer brut boye te. Mosusu pa même ata na bililingi boye na atikala komona ngo te. Me tala mboka na biso ndenge bato bazobundela ngo. Bato tu bazoluka baya na Congo. Bato bazana bamboko biso to anviaka bango baza ko anvie Congo. Balongola biso ba Congolais bango bazo esika na biso. Donc eza mwa pasi. Eza pasi makasi. Soki okozala na biloko aboyi. Ozala kitoko me yo moko zo jouir na kitoko na yo te. Ba démon nde baza ko jouir na yo. Eza pasi. Donc yango wana esengeli to bundana to tikali ka soki na mikolo misato. To insister lisusu na prière. Pour être après 14 jours, to banda ko jouir. Amen. Après 14 jours, to banda ko sepela. O sepela na bomo Nzambe apesi yo, o sepela na kitoko Nzambe apesi yo, o sepela na mwasi to na mobali Nzambe apesi yo,
osepela pe na mabele onkolo apesi yo. Amen. Après 14 jours nga fona bando sepela. Amen. Fona banda kosepela na ba possession nyonso yo nzambe apesi ngai. Na boyi kozala mutu ya mawa. Na boyi kozala mutu akotya loboko na litama. Na boyi mutu akolela lela. Po ete Yesu asasali nyonso. Donc après 14 jours, attitude nanga il fait changer. Loba amen. Comportement nanga il faut changer. Il faut nazo attitude moko nazala positif. Comportement nanga zala positif parce que nzambe asa sali. Eza yangai il faut na sepela, na apprendre ko sepela. Na o nzambe aza ko pesa ngai. Après 14 jours, il faut n'aller bien. Après 14 jours, il faut n'aller tabandoto ya bien. Après 14 jours, il faut n'aller en bonne santé, n'aller en appétit. Parce que osana bilo comme osana appétit. Mais batu musu bazole la yang. Nous avons une normalité. Donc après 14 jours, il faut yomoko o sepela na possession na yo. O sepela na o nyoso nzamba che na makoki na yo. O sepela na bana na yo. O sepela na mobali na yo na mwasi na yo. O sepela pe na baboti na yo. O sepela pe na église na yo. Amen. Oza na église o bato baza ko envier. Mais yo moko za na kati na église o sepela ka na église angote. O yaka pe te na culte. Mais bato belé bazo senga église kende pa na ba. O sepela pe na pasteur. O sepela pe na encadreur na yo. O sepela pe na apôtre na yo. Alléluia. Oui, et ça parmi ma possession nzamba pesio. Ça parmi héritage nzamba pesio. Église c'est héritage. Aux encadreurs les héritages. Ozo ko landela ozo lendi so motema. Ko appelle pasteur les héritages. Mais yo zo sepela na église na yote. Mais bato musika bazo sepela mera eyawa, mera eyawa. Yo mutu ya mera ezana mboka na yo. Oyaka pe kilitete. Et ça contraste moko makasi. Ozo sepela pena pasteur te. Et ça likama. Mais batu bazo senga pasteur akende. Mais yo ozo sepela na pasteur te. Batu bazo senga ba pasteur bakende kufongola ba église kuna. Mais yo ozo sepela na pasteur te. Donc faut sepela na pasteur. O sepela. Il faut changer attitude na yo. Ozo attitude ya mutu oyo à comprendre. Aux attitudes ya mutu oyo nzambe akineli bosu. Aux attitudes ya mutu oyo asi asepeli na oyo nzambe apesi ye. Betela Yesu Kristo maboko makasi. Ngana zo sepela na mboka na Congo parce que nzambe mutu azongisa ngai yao. Alléluia. Makambo ya Congo eza ko intéresser nga na niveau moko alikolo. Er moko esili sakanga petit na sensi ya ketango nazoka okimbala moko petit katani parce que motema na ngai eza na kati na makambo ya Congo donc ako sepela na Congo nazolinga kana okasangwa malamu pa na Congo. Amen. Nani mokonzi kolesa ku mama nazo sepela pe na mera parce que mera ebotami na pasi makasi. Donc mon thème en anglais ezali mère ekende liboso. Mère ezala bien. Mère ezaba 4000 euros te mère ezayo mutoyo ndimeli sango malamu ya mère. Donc faut yeba que posa ya apôtre ezali amona yo bien. Alléluia. Posa apôtre ezali yo kende liboso. Yo zala na ozala mutu malamu. Ezate ke yo zala mutu malamu poka ka po pesa ngai te. Posa nange zana yo kakeyo za bien. Olala ki bien, olamuki bien, obali oboti, ozwi musala, wana posa nangai. Maladi esili yo, zo témoigner pe posa nangai yango wana. Donc nazo sepela na o nzamba pesi ngai. Alors faut changer attitude na yo parce que attitude pe ezali ko bloquer bato. Attitude ya bato eza ko bloquer bango. Tokotanga na mukanda na nzambe tozana 1 Samuel chapitre 17 verset 1er jusqu'au 11e verset.
bopesa micro na pasteur Trésor Atanga. 1 Samuel chapitre 17, verset 1er jusqu'au verset 11, nous lisons au nom de Jésus. Les Philistins réunirent leurs armées pour faire la guerre, et ils se rassemblèrent à Soko, qui appartient à Juda. Ils campèrent entre Soko et Azeka, à Éphes Damin. Saoul et les hommes d'Israël se rassemblèrent aussi. Ils campèrent dans la vallée de Térébint et ils se mirent en ordre de bataille contre les Philistins. Les Philistins étaient vers la montagne d'un côté et Israël était vers la montagne de l'autre côté. La vallée les séparait. Un homme sortit alors du camp des Philistins et s'avança entre les deux armées. Il se nomma Goliath. Il était de Gath et il avait une taille de 6 coudées et un empan. Sur sa tête était un casque d'airain et il portait une cuirasse à écailles du poids de 5000 cycles d'airain. Il avait aux jambes une armure d'airain et un javelot d'airain entre les épaules. Les bois de sa lance étaient comme une ensouple de tisserand, et la lance pesait 600 cycles de fer. Celui qui portait son bouclier marchait devant lui. Les Philistins s'arrêta et, s'adressant aux troupes d'Israël rangées en bataille, il leur cria: « Pourquoi sortez-vous pour vous ranger en bataille? Ne suis-je pas les Philistins, et n'êtes-vous pas des esclaves de Saoul? Choisissez un homme qui descende contre moi. S'il peut me battre et qu'il me tue, nous vous serons assujettis. Mais si je l'emporte sur lui et que je le tue, vous nous serez assujettis et vous nous servirez. » Les Philistins dirent encore: « Je jette en ce jour un défi à l'armée d'Israël. Donnez-moi un homme et nous nous battrons ensemble. » Saoul et tout Israël entendirent ces paroles du Philistin, et ils furent effrayés et saisis d'une grande crainte. Amen. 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 Awa ezali lisolo toyebi lisolo ya Goliath oyo azalaki Philistin baye kosala Israël etumba. Bazalaki na ngambo na Juda, ba Philistin baye belé na armée na bango, Israël pe baye na armée na bango. Tango ba telemi bakanisaki eza bitumba ndenge babundaka mikolo nyonso, mais cette fois-là ba Philistin ba changer lolenge ya kobunda. Bamoni mutu moko atelemi abimi na kati na kana bango aye koloba alobi naza Philistin bino bato na Israël, soki pe boko bimisa mutu moko oto kobunda naye azala représentant ya Israël mobimba oya koya aza ko engager Israël poto bunda naye, soki nga na longi ye bino nyonso bokomi baumbu. Bokomi baumbu ya ba Philistin. Soki ye pa alongi ngai biso tokomi baumbu na bino. Saoul azalaki roi, Nzambe atiaki mafuta likolo na ye mpona ko défendre Israël. Saoul na armée na ye batalani bango nyonso ata mutu moko te akobimisa mutu. Do bato bazalaki ko compter likolo na Saoul, mais Saoul ayoki somo. Atali commandant ya armée na ye, ye pa ayoki somo. Bato nyonso azalaki na bango bayoki somo. Goliath alobi bon,
nazo lancer défi na Israël mobimba nazo zela bobi misalanga mutu soki mutu wana azali botele misaya ya tobunda na lancer défi na Israël mobimba mais Bible elobi bango nyonso bana na Israël oyo bazalaki ba homme de guerre oyo bakendaki pona kobunda bazalaki effrayé bazwamaki na somo bazwamaki na kobanga ya munene esoko kobi na kotanga Bible ezali koloba tangu nyonso Goliath azalaki kobima bango bazala kokima bazokota na mabulu komi bomba bazoka lokito ya Goliath azalaki mulai koleka batu nyonso ya mboka na bango azalaki mulai koleka batu nyonso ya Israël azalaki pe munene koleka batu nyonso. Voilà pourquoi na mboka na bango baponaki ye akoka kozala représentant ya ba Philistin po akoka kotelema kobunda batu nyonso batieli ke pa na ye batie mayele pa na ye. Amen. Oyebi na kati na vie tango Nzambe aponi yo lokola représentant ya famille aponi yo uta na libuma mama na yo ke yo nde représentant ya famille. Nzambe aponi yo nde représentant ya Congo représentant okozala représentant ya église ya famille ya clan ya équipe songolo yeba ke okukutana na bitumba moko ya makasi. Alléluia. Okutana na nini? Na bitumba moko ya makasi. Alors bato Nzamba poni bazala lokola ba représentant ba oyo ba ko relever ba défi ya mabota batu wana bakutana kana bitumba ya makasi. Bitumba oyo bango bakokutana nango eza bitumba ya mabota eza bitumba ya mboka eza bitumba ya ekolo nde bitumba bango bakobunda bitumba nyonso ya mike te bakobunda bitumba ya makasi. Batu wana soki Nzambe aponi yo ke yo ndoko kotisa délivrance na famille na bino okutana na makambo ya makasi makambo ya minene. Amen. Alors mateya lelo naza kolobela ba représentant. Amen. Naza kolobela banani ba représentant. Ba représentant bazali bato toko yebela bango na bitumba. Bango babunda ka bitumba oyo elonga mabota. Bakobunda bitumba oyo elonga bikolo. Bakobunda bitumba oyo elonga batu nyonso. Bango ba représentant o Nzambe aponi eza bato ba relevaka ba défi. Do bato ba betaka mundenge na ba o baza en présence na bango. C'est-à-dire bitumba elonga lignée paternelle mobimba, elonga lignée maternelle mobimba, Nzamba poni yo lokola représentant. Oyebi na kati na Genèse, tango Satan akweyisi Adam na Eve. Nzamba alaki Satan ndengeni. Alobi na ina kati na mwasi oyo mutu moko akobima. Eza bongo? Mutu moko akobima, mwana mobali akobima. Akonyata yo na mutu pe yo koswaye na talon. Donc na kati na ba génération nyonso Nzambe déjà asa proclamer asa lobike ekozala na représentant lokola yo longi Adam olongi Eve mengai na kotinda moko oya koya pona konyata mutu na yo. Satan pe azo bongama azo zela représentant wana. Siko faut tala combien de siècles? Combien de siècles oyo ba Nzambe yemoko d'abord alobi toyeko kende liboso Moïse nda prophétisango ouvertement alobi ke Nzambe akotindela bino prophète mususu munene koleka ngai. Ba Esaïe ba prophétiser likolo na koya na Yesu. Ti Yesu ayekoya. Satan ba siècle nyonso azelaka kaka représentant ya race humaine. Représentant oya koya ko venger Adam. Oya koya ko venger Ève. Satan azelaka ye pena na maboko mibale.
azozela mona kobimela wapi. Alléluia. Alléluia. Il faut yeba ke yo ndengo zali wana outa na lisakweli. Amen. Oza fruit ya prophétie ko ute pa ina nzambe. Nzamba mona ki bitumba ya libota tata na bino, bitumba ya libota bu mama na bino. Nzamba mona ki ba géant oyo ba telema na famille, ba telema na ba clan. Balonga, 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 balonga. Nzamba aloba, me yo zalaki nanu te. Nzamba aloba na bilima wana alobi, na libota oyo, na kotinda mutu. Mutu wana akoya pona ko nyata yo na mutu. Mutu wana akoya pona ko ekraze yo. Mutu wana eza yo. Alléluia. Donc nenge yo zobotama, Satan mutu wana nde yo. Tangu yo zobotama bazo zelo deja. Mais yo moko yebite ke basela kayo. Amen. Tala nige nzambe aza koloba na Jérémie. Jérémie 1. Nzamba alobi na nini? Tangu yo zalaki masse informe, ngai na sina salaki nini? Tanga ngonano mosakoli, tanga ngonano. Donc naza ko informer yo ke ndenge yo zali wana oza fruit ya lisakoli. Oza fruit ya prophétie. Oza fruit ya révélation na nzambe. Oza fruit oya par hasard te. Ozali motinda moza représentant de nzamba tindio pour relever des défis. Amen. Alléluia. Amen. Tanga papa. Jérémie chapitre 1 verset 4. La parole de l'Éternel me fut adressée en ces mots. Avant que je t'aie formé dans le ventre de ta mère, je te connaissais. Et avant que tu sois sorti de son sein, je t'avais consacré, je t'avais établi prophète des nations. Alléluia. Amen. Jérémie tangwazana nous s'informe. Ayebi ne lokomokote. Maman n'est pas ayebite, tata na ayebite. Manzala qui déjà consacré. Nzamba sa établir un prophète. Donc c'est-à-dire bitumba ya Jérémie. Uta na libumun aza mas informe. Bayebi kututa kozala mwana mobali. Akozala mwana mwasi kaka mukolo zemi ekota ki mukolo liboso wana nzambe mbala moko asa établir ye asa consacrer ye. Alléluia. Nani mokonzi kolesa ko mama moto ya mibale eza Jean-Baptiste. Jean-Baptiste Bible lobini azalaki rempli du Saint-Esprit na libumu ya mama na ye. Mama na ye afandi na kati na stérilité tamulayi parce que nzamba azozela tango ekoka. Jean-Baptiste aza fruit ya lisakoli basi basakolaki mungongo ezali konganga na esobe nde Jean-Baptiste atondisami na molimo mosanto na libumu ya mama na ye parce que azalaki na mission ya kosala. Jean-Baptiste abotami eza lokola peine perdue babotine bafandi na stérilité tamulayi bazozela pe bazala na bana ebele. Mais Jean-Baptiste abotami atikali kobala te atikali kobota te accomplir mission na ye pe akufi bon. Jean-Baptiste akufaki na âge nini? Nana ebi âge Jean-Baptiste akufa na ata mutu moko te. Mais makambo nyonso ekomami Jean-Baptiste akufi âge moko na Jésus 33 ans. Po bazalaki presque âge moko. Oyo aza na libumu, oyo pa aza na libumu. Eza bongo te. Soki Jésus akufi na 33 ans. Parce que Jésus akufi après Jean-Baptiste. Eza bongo te. Jean-Baptiste akufi avant Jésus. Donc bango nyonso bakufi âge moko. Jean-Baptiste akufi na 33 ans. Elenge ma accomplir mission na ye. Donc nalingi na yebi soki oza fruit ya lisakoli. Mais lisakoli wana tango nzamba azoloba yango yo ozalaki te. Mais nzamba aza koloba na défi mundenge oyo babeta na lignée paternelle na bino na lignée maternelle na quartier na clan na mboka. Nde nzamba alobi mutu moko akoya na libota oyo akoekraze yo divinité oyo akoekraze yo mutu wana akoya akodépouiller yo divinité oyo. Donc ndenge ozali wana oza représentant. Amen.
yebisa muto aza pembeni. Est-ce que yebi koza représentant? Oza représentant légal. Nzamba établi ro na famille wana. Alors, Goliath azo senga représentant. Muto ya ko bunda na ye. Muto ya ko relever défi oya cha. Alors, pour yeba ke oza représentant, ba problème ko banda ko komela yo, eza lokola ba problème a mokili mobimba. Okobela ba maladie oyo bato musutango babela te. Na yo moko ko banda ko mituna me, eloko nini nga na sali. Okokutana na ba problème très sérieux, très grave. Okobanda mituna me makambo yo nga na sali nini kaka po yela ngai. Te osala eloko te. Na kati na lisakoli oza représentant. Yonde nzamba tindi pour relever défi. Mais sauf que oza conscienté. Oza conscienté na makambo zo ye eza ko entouré yo. Oza conscienté na bitumba oyo eza kozela yo. Yango wana ozomona ke makambo nyonso ozo mituna eza kolekela yo. Or nzamba aza pene ya kosunga yo. Nzamba sacha yo mafuta uta na libumu ya mama na yo. Moto ya Misatu, je pense, ou 4e personne, Nabao na sena tangi, talande kolokola Gédéon. Gédéon nzamba pona kiye, po akokana ko détruire hôtel ya Baal ya ndako ya tata na ye. Parce que hôtel wana ezala ko influencer ka ndako ya tata na ye te, hôtel wana ezala ko influencer Israël mobimba. Hôtel wana ezala ko affaiblir Israël. Mais Gédéon nzamba sa pona kiye. Parce que tant qu'on va kutani na nzambe, dans un premier temps, nzambe a pêché ma cassité. A bengue nani. Vaillant héros, donc nzamba sa établissa qui est héros. Tinenga zo bimana libumu ya mama na ye. Nzamba sa établissa qui est représentant, aza héros. Mais sauf que azala qui na conscience te. Problème munene otozana ngona kati na ba combat na biso ezali manque ya conscience. Manque ya conscience. Yango ndezo sala ke to perdre. Manque ya conscience. Ndezo sala ke to lela lela. Manque ya conscience. Yango ndezo sala ke to kweya. Gédéon azalaki na conscience te. Mais nzamba azo benge vaillant héros. Yemo kuta azo kamo. Nsoka na calendrier na nzambe aza vaillant. Kaka vaillant ta aza pe héros. Bo abunda wapi. Po héros eza muto abunda déjà alonga. Donc sur le plan spirituel, nzamba sa longi sa ye kala. Alléluia. Ndenge yo zawana nzamba sa longi sa yo kala. Ezo tikala ka ozo conscience. Parce que oza déjà vaillant héros. Maintenant nzambe ya ko solola na Gédéon azo conscientiser kaka. Nzamba pese makasa sikate po sa chaki déjà makasi na kati na ye. Ayebise kaka kende na makasi yo zana. Makasi wana ezalaka na kati ne fan kati na ye. Mais sauf que liboso ya ba problème, liboso ya ba situation, Gédéon azo komi comparer azo mona ka en tout cas ngana kokokate. Ndeboye po yeba ke oza représentant ya famille na bino. Oza représentant ya lignée paternelle, ya lignée maternelle, représentant ya nzambe. Yonde nzamba poni po o mettre fin na puissance à divinité wana. O mettre fin na puissance ya géant wana. O mettre fin na puissance ya sorcellerie ya occultisme. Nzamba sakola ki déjà ke yo ko botama. Oko tchaba ngonyo so kao. Mais il suffit kaka ola mukao za conscience. Po makambo ezo komela yo, ezande makambo nzamba sa programaki po yo telema obunda. Amen. Po telema obunda, somo ko banga ezo lengi sabato. Il faut comprendre bitumba na yo. O comprendre pourquoi bitumba ezo ya. Oza représentant, oza muto uta na disakoli. Tango nazo kola na yebaki te ke vi na ngai kokoma boye. Nazo mona makambo nyonso compliqué wana na yebi nzambe te. Nazo mona tout compliqué, nyonso difficile, impossible. Makambo su nazo kangoka na masolo. Na yebaki te ke na kobala, na yebaki te ke na kobota, na yebaki te ke na yebaki te ke na yebaki te. Po tango nazo mitala nga moko
nazota la gauche, natali droite, mawatro. Ils ont pesa nga souci. Ils ont pesa nga chagrin. Ozo mona te ko ata ici moko ya sortie ezate. Mais mutu nange zo baluka. Tindenge na eko yeba nzambe. Alléluia. Nani mokonzi? Kole saku mama. Est-ce que va représentant bazawa? Voilà. Où est l'église à va représentant? Mère à l'église à va représentant. Ozo mona ba divinité na ba problème wana nyonso. Yo nde nzamba ponaki. Yo utana lisakoli, o utana lisakoli. Soko tali pe vi na yo, utali meme ndengo kola na bomwana na yo izana makambo moko elobama ya modèle wana. Elobama na sens wana. Nga babandi kobenga nga mo Kristo. Na bongoli motema te. Balinga na nga musu babenga nga mo Krista ti lelo, mo Kristo. Nga moko pe na zui surnom na ngai Kristo. Donc nazo kene na tendance na makambo wana. Mama na nga ebisinga na bitango yozo kola nga na lobaka yo kokende sango, kokoma sango. Donc tout était canalisé na koma sango. Mais aye ko loba botango na tali pe na moni ke nazana bana ebelete ya mibali na biba sango soki sango akei ako bala te akobota te. Allez, na changer ma caresse. Okende ki sango te. Bon, natikala pe nano kokende ki sango te. Natikala pe kozala en contact na ba sango penza te kenonga na koma sango. Wana makanisi na mutu na ye. C'est-à-dire que nzambe azoloba na mama na ngai nazana no mwana muke pona appel na ngai. Est-ce que vous comprenez? Nzambe azoloba pona appel na ngai. Mais lokola ye ayebi makambo ngo te pona mutu ko kozwa appel pona bango ka ifaza la nani? Azala sango. Sikoyo komona bo kisango moko nzoto ezo sala kisango sango akozala mutu moko boya kobota te ya lingi mutu akobota bana libota ekende liboso na makanisi na ye moko kaka alobi na kotinde kisango te atsala ka vie normale wana azo yebisanga na komi tata pasteur. Est-ce que vous comprenez? Est-ce que na uta na lisakoli te? Na uta na lisakoli na yebisa ye na zotali na misu boye na yebisa na lobi omoni bana to bota ekozala na mwana te lokola ngai wana tozana rien tozaka kabonga kozala na mwana te lokola ngai na mikolo eza koya kuna liboso okozala na mwana te lokola ngai atali pe aseki wana tokosolola tokosala échange yazo pesanga ba révélation ya bomwana makanisi azalaki nao batu musu babanda ko benga o pasteur oza pe pasteur te batu musu babanda ko benga yo mama pasteur oza pe mama pasteur te batu musu babanda ko benga yo mamelo oza pe mamelo te. C'est pour dire que déjà trace na nzambe na vie na yo ezalaki mais sauf que ozwela kango conscience te na yo moko pe tango mususu na kati na yo ozala ko sentir kake nga fona sala ka bolamu na motema no na sena motema na yo malgré que ozalaki mupagano ozalaki na idée te ya ko sala bato mabe kati no zo sentir ka osali la bato bolamu osunga ka bato ozana na motema wana ya ko venir bato en aide donc ozo sepela na mabe ya mutu te disposition na ezalaki déjà na kati na yo même na tango bozo kola bana mike yo zo kaba babi yo penzo zalaki égoïste te osunga ka bato oza mutu moko eza déjà appel que yo ndo kosunga bango. Alléluia. Mais conscience ezate yeba ke mutu yo akobundisa yo azalaki kozela yo avant ya parce que basi bayebisaki ke na libota oyo mutu akoya akobotama mutu wana akoya konyata yo ye pasa kanga mukaba zozela na mwana mutu wana oya akoya konyata ngai metangu yo zo botama ye mutu wana deja sa yebela deja yebi ke mutu ango yeyo mutu akoya konyata ngai yeyo abandisi ko beta yo na kati na inconscience na yo ozana no mwana muka bandi ko torturer yo
akomi ko traumatiser yo pona nini parce que aza déjà na avance likolo na yo yo za na conscience te akomi mona banzela mabe azoluka okufa azoluka obeba azoluka tout ça ozala na ba culpabilité belé azosala makambo azosekue yo nyonso wana azotia yo déjà babi mais yo oyebite ke awa déjà bitumbese bandaki akoleka na nzela na bato bayinako kaka bokabonaka na bato bozana ba problème oke nokota pe libala mobali yango pe abali on dirait mobali yango nde satana mobimba oyo bakenda ko livrer na maboko naye ozomona ke makambo eza compliqué na ndenga kokamo biloko tozo sala eza compliqué. Pourquoi? Parce que mutu wana yebi yo mais yo yebi yete. Alléluia. Ya yebi ke yo nde mutu batindi po ya konyata ye. Ya sazwa ki ba disposition. Tangu yo zoko ya ko lamuka po zo ba disposition. Eza déjà uzana mwa retard. Alléluia. Uzana nini? Na mwa retard ya sa chubi yo biloko asa sali yo makambo. Asa memi yo asa imposer yo ba maladie, ba infirmité, ba problème, a tchecho makambo. O déjà c'est buki motema na yo. A fragiliser yo. Mais malgré cela, yo uta na lisakoli. Malgré cela, yo nde représentant. Malgré cela, yo nde nzamba loba ke yo koya. Soki ka yo su conscience, oko chaye kao. Betela yesu maboko makasi. Alors, qu'on relève des défis, c'est facilité. Qu'on relève des défis, surtout défis au Satan beti. Au kuchi na libota babala kate, mais nzamba poni yo ndoko bala pour relever des défis à libota wana. Libota wana bato ba voyage kate, nzamba poni yo ndoko sala mobembo pour relever des défis à libota wana. Libota wana bato bazwa kate. Mais nzamba apona yo po yo relever des défis. Il faut yeba ke nzamba koti kalibota nyonso kaka boyebe bate apona kaka ata mutu moko. Mutu moko wana nde temo ya nzambe. Mutu moko wana nda kobundana na bilima nyonso. Yango Goliath a comprenaki alobi boti bopesa mutu bopesa représentant poto bundana naye. Mama papa na 14 jours oyo kanga liputa kanga ceinture yeba ke oza représentant bitumbeza makas mais bitumba wana exista avant yo mais yo osolonga bitumba wana avant obotama. Alléluia. Osolonga bitumba wana avant botama parce que ozomona ke Jérémie basi ba établir ye prophète avant nanu abotama avant nanu babenga ye Jérémie mais nzambe déjà sa établir ye prophète. Avant Munguna azo avantage likolo na ye yazalaki déjà na onction prophétique. Donc prophète c'est-à-dire muto azana maloba koloba pona ko buka pona ko panza pona ko tonga pona ko telemis. Avant Munguna na yazo avantage likolo na ye nzambe déjà sa tchaki maloba na kati na ye. Azalaki déjà na onction ezo punja kati na ye. Donc il faut prendre courage. Makambo yozo bika eza makambo nzamba yesa yo na mokili oyo po ete yo kokana kolonga yango. Alors siko fo koluka koyeba ndenge nini bato yo bazali ko jouir na bozi na biso bazali ko agir. Bazali ko agir ndenge nini. Esengeli koluka ko comprendre parce que yo zali représentant. Alors na kati na libota yo botami ozata na référence mon côté. Ozata na référence mon côté. Ya ke omona mutu asala likambo wana peut-être alonga yango bien. Ba ba exista avant yo ezala na lignée paternelle lignée maternelle balongama. Ozana référence mon côté oko ko se référer ya mutu abunda bitumba ya bongo alonga penza bima mobimba. Batu nyonso ba oza histoire ezola kisake bango nyonso ba kweya. Bango nyonso babambana. Alors bato bazali ko jouir na possession na yo, ba bazali ko jouir na héritage na yo, bato wana bazali ko utiliser apparence na bango, apparence na bango.
eloko aliboso. Baza ko utiliser apparence là-bas. Goliath azala ko mesurer à peu près 4 mètres. Ngana za 1 mètre 70. Sikoyo potozo 4 mètres, il faut bakiselanga combien? Ce qui double na combien? 3 mètres, hein? C'est ça, non? 3 mètres 40. Après, au bakisiline, 60. Et ça, tu vois, dans l'équipe, on a les colosses. Ah. Donc, on a 4 mètres ou 5 mètres. Et ça, blague. Si vous 4 mètres, 5 mètres, wana, azatala munene mulai. Apparence naye. Corpulence naye. Ozo tala boyo. Est-ce que muto aboya ko exister? Et là, quoi, modèle est un monstre. Ndelo kwa boyo ngana penza na ko telema ko bunda na yango. Baza ko utiliser apparence na bango. Pourquoi baza ko utiliser apparence na bango ya liboso ezali pona ko intimider yo. Ko intimider yo. Baza intimidant en apparence. Webi tangu yo moni mutu ya munene mulai. So bokutani naye, il faut salani, il faut baluka lisusu salani. Otala yesima, mutu mulai boye, okokamwa okosituka. Neti bato wa bongo bazana mboka neti na ba Amerika kuna. Tala mutu mulai, tala muneno lobi, baza bizarre, mutu moko bizarre. Pe aza munene. Apparence na ye eza pona ko intimider yo. Yami bale bazo utiliser apparence na bango pona ko yesa somo kati na yo. Te faire peur. Ko banga, ozala na ko banga. Tango tali yango bangi, olengi. Yami sa te za pona ko diminuer yo. Omi mona penza muke, omi kakola, komi kakola. Eza po omi kakola, omi tali, otali ye, omi kakoli. Abi nazamu ke. Yamine eza para ko faire douter yo. O douter na ba capacité na yo, o douter na force ozanango, o douter na nyonso. Be atena ko kate. Oyo ngana ko kate penza. O douter même na Nzambe. Oko douter même na pasteur, oko douter même na église na yo. Baza ko faire douter yo, oko douter na maloba, liloba na Nzambe yo ki bozo douter nango. Abi izaka baloba ka bongo mais réalité za iloko mosusu. O douter même na ba profession yoka, o douter même na ba vision zoyo moko, o douter même na ba révélation. Parce que ozo mona eza munene, eza mulai et s'imposer. Ozo douter na nyonso, ozo douter na ba révélation, ozo remettre en cause biloko tout yoka omona. Parce que ozo mona force, ozo mona posture ya mutango non. Oyo est-ce que mungu na yoka ki za ya Nzambe? Est-ce que message na yoka ki bayibisa ki ngai? Est-ce que papa wana yoka ki vraiment Nzambe? Ou bien azala koloba kaka biloba loba. Ezali pona ko terroriser yo. Ko terroriser yo. Et puis yasuka ezali pour te faire taire. Ko kangisa yo munoko. Alors Nzambe a ponu yo lokola représentant. Mais tant ozo ya représentant, ozo kuta déjà force moko, puissance moko, pouvoir moko, autorité moko, domination moko existaka déjà. Yango ezo zela yo, ezelaka yo oya. Tango yo ye, yango siko ko tomba mana dimension po ete biloko nyonso sala makati na yo. Omoni ba 10 espions oyo Moïse atindaki bakende ko espionner Canaan. Balobi bakutaki ba fils d'Anak. Balobi na miso na bango tobimi lokola bani ba sauterelle. Comment mutu akoko mikitisa tina niveau ya sauterelle? Sauterelle boyebi yango. Mayoyo ya mike oyo pumbukaka wa. Ola lo batake na miso na bango tobimi lokola ba nyama.
te mayoyo, mayoyo. C'est-à-dire que na misu na bango tobimi lokola bangungi. C'est-à-dire que akosala kaka boba anyatimbala moko sali nini okufi. Ozomona mutu ye moko ndenge nini asamwendri. Ndenge mutu ye moko amikakoli na esprit na ye. Ye mutu ye moko ake komi na niveau moko na mayoyo. Ami ta niveau moko te ya ba pigment. Abi tomona na ki liboso na bango lokola ba pigment te. Ami na niveau même pas même ya ba nyama. Na niveau ya lokola fourmi. Pour nini? Parce que bazalaki très géant. Bazalaki au talier boye nzoto nyonso koti o malili. Gédéon tangu azomona ba Madianite. Gédéon pe même mentalité. Ami moni muke. Or azana force. Azoba force nini ngana zana. Ake kotala même na libota na bilibota na ngeza ya muke toza ba pauvre. Donc ami diminuer na ndenge nyonso. Nzoka yende mutu ifabikisa libota na Israël. Alléluia. Siko Goliath wana azanani. Ça peut être stérilité ya libota. O Satan telemiselio. Et koko zala maladie. Ozotala okepa munganga boye. Abandi ko expliquer maladie wana pe ayebiso ke kisi nango ezalaka te. Tellement que munganga vanté maladie wana eza tellement munene otali pe okoti même na internet olobi non bato babika na maladie ote. C'est ça ba géant. Et koko za la pauvreté, et koko za la chômage, et koko za la problème. Oyo sana ngo tali yango boyo muna ngo eza munene. Donc ba expliquer yo omi talibo omi kakoli obandi kolela. Il faut kaka olela. Il faut lela. Donc et dépouiller yo force nyonso, et dépouiller yo kondima nyonso, et dépouiller yo makasi nyonso. Okomika ko tambola na makanisi wana na mutu ya kokufa. Okomi ko tambola kaka na makanisa keba biloko muso ko sala te parce que basi ba traumatiser yo, basi ba dominer yo, basi ba dépouiller yo, oza sous na force ata moko te. Zoka yo oza représentant. Alléluia. Yonde représentant. Donc basi ba sale o makambo echayo somo, echayo somo. Soko yoka ngo kaka bolengi mbala moko makase silio. Nalobaki na ko témoigner makambo yo timu kolongai na kokufa pe na kokende pa na Nzambe. Nazote yo makambo Nzambe abengi ngai po nabikisa bato. Alléluia. Naza représentant na Nzambe pour ko délivrer bato pe pour ko guérir bato. Maintenant lokola Satan ayebi ke ngai nde représentant ya Nzambe. Kobanana na libota na ngai pe na mokili mobimba. Uta bomwana na nga eloko ya munene Satan yeko placer na kati na ngai ezani maladie. Na bomwana na ngai basirinomanga akufa lobi. Parce que Satan yebi ke mutu oyo nde Nzamba lakaki ke na saison songola ko telema akotambola mokili mobimba para ko bikisa bato, para ko benga na ngai, para ko délivrer bato. Aza représentant na Nzambe. Mutu oyo auta na lisakoli. Nazalaki kozela ye, tangu kanga na botami ale Satan aye. Aye na maladie kafumba na maladie atie. Mama nanga alobi, yo soki tokendaki no na hôpital na 4 heures te. Soki tokendaki na hôpital na 9 heures. Pe tokendaka nani tokendaka no ka mbangu. Do so tokomi avante okokufa. To pakataka kaka mbangu na yo. Tangu ya zala ko lobananga na mona lokola ka azobeta masolo ya simandako. Mais nakutana na camarade na ye. Azoteka mapa awa na limete première rue. Tokepa mama wana babeti masolo na bango ya bu jeunesse basi bakomi ba mama mikolo. Bazotuna na bana kingani boni boni. Ayo bisa mama na tala o yebiye. Abi na moni akokani na yo eza so nani. Afandi bo abi tala na no bien. Atali abi
na yebi susu te ezana ni manamuni ke aza mwana na yo abi kasa kufa lobi abi papa yo fo futa ngai penza yo fo futa ngai na kotika yo te yo fo futa ngai nde mama na ngai yebisa lobi akufa lobi asa bala azana mwana abi papa nzamba za munene yo mutu penzo zo lelisa biso tola mukakano tongo tongo komba mama na nga ana abi ana kotoke na porte toko ya kotuna ka ana akimi mbango akena mwana na hospital yo kaka hospital osali mama na boye osali biso nyonso boye papa faut futa ngai bona lai pe na mbongo ebelete na cholo boko na poche mwa mukeza laki na simbisa lobi nazane sengo makasi koyoka ke oso bali oboti nga kutuna kanisa ukufa. Amen. Est-ce que vous comprenez? Eloko yo satana yebaki ke ngana ko nyokole na yango nda yaka ko salani achango liboso na kati nanga na bundani na yango na bundani na wana nazana nga innocent bamanda zo kimaka kokende nango gauche droite ezalo ko la mwana na biso mera sala biso boy mera ubozo bona sala biso boy asala mama ne boye do mere ezalaka ozo situka kaka mais bitumba ya mera ezalaka bitumba na ya mutu te parce que ça bitumba ya vision Satan azo secoué parce que ce qui mera kufi c'est que vision peut salini et kufi to kima na hôpital bako chamai lobi lisusu boko zonga bakende koluka misisa ezomona na te mwana kokufa lobi akosala bo mère atiki ko bela penza katango mère bandi. Amen. Tango mère bandi, je pense après un mois ou combien de mois boy na telemisaka il boson église est bonne de la pona ye batu bazo mi rappeler bazali batu bala na kili to na bazalaki bachana maboko likolo soki bazalaki voilà bazali na bato bonne de la pona ye to dégager na mukumba oyo parce que même ke loko ya yebite aso bunda bitumba oyo ya yebite bitumba oyo elekiye parce que aza représentante. Alléluia. Yende fala même vision avant nous yo yeba vision yende azo même vision aza ne innocente ba même c'est loko moko ya munene il fallait ce qu'on quitte ça. Alors c'est pour dire que Satan aza ko yana makambo ayeko kanga yo nango ayeko la kisoke yo ko sala eloko moko te. Ndomoni tangu Goliath aza ko se présenter liboso Israël ezalaki kaka somo bango nyonso bazo kima mais soka nzamba aza déjà na représentant. Amen. Bato bazo kima bitumba wana eza ya bango te bitumba eza na kolo nango eza yo nzamba asatie mafuta. David ne kolo bitumba nzamba pona ke lokola représentant alongole na zamba ayeko ya longola somo longola kobanga géant wana musala neza ko terroriser yo kolongola yo donc kolongolo makasi ko terrifier yo zo mono zo talo lobi na sisi maladi ya bomwana na bandi kokola kolana ba maladi mususu ezo ya. Alors avant ce qu'on a accéder na ministère proprement dit Satan a ko kambi kangai motema ya kovimba motema ezo vimba do a dépouiller nga nyonso na komi mutu moko akotambola lokola akokufa lobi nakenda kana kamwa kaye na hôpital ba prélever nga tension eza komata to eza kokita na komi mutu moko abonné na hôpital condamné malade ekobika te mbongo pe oza nango te keno bakeno changer osoki bakofongolo motema bakosala ni do okokufa nango na bobola na nyonso okokufa nango. Omoni ndenge nini Satan aza koya ko terroriser yo nsoka ngai naza guérisseur loba amen. Nsoka naza na onction na kati na ngai ya kobikisa bato
nazana onction kati na ngai ya kobenga na ba démon, mais Satan ye ko tchanga par terre, a cloué ngai, a sommé ngai na ndenge ya kokamwa, a kangisi ngai monoko. Petan on a kepa melsa alobi na ngai okoteya ka lisusu te. Potan ozo ganga wana motema na yo ko piquer crise pe okokweya. Na bandi ko tala pe ndenge ba pasteur musu bazo kufa na ba itumbelo, ale e bandi ko sala nga somo. Moyen na kene koteya pe ezate po nazo mona batu ndenge bazo kweya. Munganga pe a teyi ngai penza, teyi ngai avec onction diabolique. Avec onction satanique. Et continue pena na mikuwa na misisa na misuni e fandi na kati na komi pe koteya bato mususu koganga moni ko ya kupike crise omoni na komi siko prédicateur ya Satan ndeko. Alléluia. Nzoka représentant mobimba na nkolo, nzoka mutu choisi, nzoka mutu auta na lisakoli, nzoka mutu nzamba zo tchela motema pona ko relever défi, nzoka mutu nzamba zo zela po atambola mokili mobimba kobikisa bato, nzoka mutu nzamba zo zela po acha misapi na misu ya Satana, mais Satana ay koloba yo fanda kimia. Alléluia. Nani mokonzi kolo saku mama nazo tele mabo nazo kana mutu na ngalo kola lengina kweya vertige donc na kokweya na kosila. Mais elongo na mabondeli kotika mabondeli te, mabondeli ne tombera jamais, parce que uta na lisakweli il faut recourir kakepa na nzambe. Tango makambo ezo lekela yo elekeli nzambe te, tango makambo ezo ya makase ezo ya nde makase pa na yo me pa na nzambe te. Il faut toujours recourir na prière, recourir na nzambe. Oute pa na nzambe, il faut zonga ke pa na nzambe. Olukaka formule pa na nzambe, otungisaka nzambe. Me bato ebele soki makambo elekeli Satan a dépouillé aza sous Satan maloba koloba liboso na nzambe te. Et c'est erreur grave. Oh bato bazo sala, erreur grave. Oh je n'ai plus même de paroles. Nazo ye batate ke na lobela nzambe nini te maman. Il faut zo maloba koloba. Te papa faut zo maloba koloba. Parce que Paul a lobi na ko bonde la intelligence na ngai, pe na ko bonde la en esprit. Intelligence na yo ko sila te. La ta même liboso na nzambe banda ko yebise nzambe sunganga na eloko. Banda koloba. Un jour nzamba ko telema. Parce que nzambe muto atinda yo pour relever défi wana. Un jour nzamba akoya kopeso makasi. Un jour nzamba akoya kotelemisa yo. Kolemba te, kobukana te. Maladi ata balobi ba condamné, balobi kiseza te, boye na boye kokoboma yo, yeba ke koboma yo te. C'est que yonde mutu nzamba ko chama loba na munoko na kobikisa bato. Bobole lingi yo elati yo lokola nini, makambuto zo sale zo simba te, yeba ke awa ngai nde mutu na kotambwisa biloko. Satan zo chana no bakale pona ko décourager ngai. Kolemba te, il faut foncer, il faut meka. Un jour eko sala nini, eko simba pe eko exploser. Alléluia. Donc faut ala na courage, faut ala déterminer. Tant ozo mona makambu kote wana ezo simba te ba ke nzamba bengo pa na domaine wana. Donc mungu na zala ko zelo na domaine wana. Parce que ezali domaine ya vocation na yo. Ozo mi sentir que nga fona investir, nga fona salabo, eza na kati na yo. Mais tant ozo mekango ozo mona ezo simba te. C'est que bazala ki kozela yo, Satan zala ki kozela yo na domaine wana. Azala ki kozela yo. Mais yo, olamuki na note, ozui na conscience te. Alors, esengeli toko kana komi pesa, tomi pesa po ete nzamba za nzamba. Na bondela, ba bondela po na ngai, motema nange koma normal. Alléluia. Et pas union son na ko témoignage oyo ata bato basana maladie ndenge nini faut babika. Amen. Parce que témoignage nange za vrai. Na Satan na pas yebi ke za vrai. Na nzambe pe faya kokokisa yango.
soki nga nazo témoigner yango nazo témoigner yango na motema mobimba nazo mona ndenge nini nakomaki amoindri nazala komona ndenge nini nakomaki koboyi fatigué nazo mona ndenge nini nakoma kotambola tête courbée nazo mona ndenge nini nakoma kotambola lokola mutu moko un mort vivant nazo tambola lokola mutu moko fini mutu moko abati dépouillé désemparé mutu moko ayebi nzambe te mutu moko azata na force moko te bato ebele baza bongo okoma komilobela yo moko okoma kolela lela ozo lela lela ozo mona makambo ezo lekela yo ozo mituna na kota na eloko oyo ndenge nini te kolela te lobaka na nzambe alleluya lobaka na nzambe po nzambe atikali nzambe asalaka kaka alors faut combattre kobanga o combattre somo eloko nini etelemi liboso na yo o ezali lokola Goliath o ezo siliso kimia o ezo siliso appétit o ezo troubler yo mutu soki kako kanisi yango mbala moko somo ekoti kati na yo eze eloko nini yeba ke eloko wana nzamba asapesa yo makoki ya kolonga yango nzamba asapesa yo makoki ya kolonga yango yango ezoko yaka kojouir na possession na yo eza kosepela na possession na yo do na poko na lelo nalingi na interpeller yo ke yo uta na lisakweli oza representant ya église oyo alleluya oza representant ya libota na bino tala ba divinité wana yo muto kolonga bango ba hôtel wana yo muto ko renverser yango ba forteresse wana yo muto ko écraser yango malgré que bitumbe ko sala makasi suka suko ko bima vainqueur pauvreté wana yo muto kolonga yango célibat wana yo muto ko briser yango alléluia stérilité wana yo bachana libota yo muto kolonga yango malgré que bitumbe za makasi yo telema kaka ngwi kolemba te longola somo longola kobanga talela nzambe okomona ke batu wana oko résister pe bakokende musika parce que Bible lobi résister au diable il fuira loin de vous il faut ala na résistance na mentale résistance na ba caractère na yo résistance na comportement na yo résistance na ndenge no ya kosalela makambo komitika te ozala futi ata bato bazokomona ke rien ne marche ata yo moko ozomona ke rien ne marche mais faut yeba ke nzambe muto atinda yo na mokili oyo pe nzambe muto akosala ke yo kokana komona clair alors faut zala na courage ozala na détermination maladie wana okokweisa yango ngayo nazoteya yo imagine motema kovimba na kenda na hôpital nini hôpital moko te kaka na maboko par imposition de main na prière et sila alléluia yeba ke maladie na yo wana ekosila kaka na losambo ndenge tozosambela stérilité wana ekobuka na kaka ndenge tozosambela pauvreté wana ekosila kaka ndenge tozosambela parce que nzambe alingi azwa lokumu na nzela na yo bato mpe bakobeta maboko infirmité wana ekokweya alléluia ata balatisa yo biloko ya ndenge nini ekokweya est ce que boyebi lisolo ya Rahab azalaka nani ndumba nani abikisaki libota naye Rahab azalaki représentante ya famille na ye mais tala mosala satana ye kopesa ye impudicité ndumba rekoni na mboka mobimba bakonzi nyonso bapaya nyonso bayaka bakenda kolala epa na ye ndumba rekoni na mboka mobimba nsoka yende représentante oyo akobikisa libota na ye bato pe na libota ta mosusu babwakisa ye ndumba ayokisa libota soni tusa boye na boye bolokola yaza ndumba yambaka bato tu bato pe baye kononga mboka baluki ndumba azalaka wapi po fo yeba ke bato tu bayaka na mboka sika balukaka place bandumba baza bakendaka na baboîte de nuit kozwa bandumba po bayeba basango ya mboka bakepe pa ndumba Rahab pas un vrai client bazala combien bazala mi balé azu bango mi balé soki 10 azu bango
po ya azalaki professionnel. Professionnel à Kindumba. À cause ata mukolo moko mibali 10. Azalaki na makasi akosakana te. Représentante ya bandumba nyonso ya Jericho. Kombo ne nani? Présidente ya bandumba nyonso ya Jericho. Kombo ne nani? Rab. Grand prêtre maire. Rab. Satan continue na misala o eza ya yete. Nsoka ye auta na lisakoli. Nsoka ye nde mutu akolonga. Bon, est-ce que nenga yambaki bango wana? Nazo mituna kaka, nalobi te ke zabongo. Bon, ye lokola azalaki ndumba. Batika ke pe kaka boy. Te. Fallait ba pese moi quelque chose à sala musala na ye. Pa ke ko bomba bango. Akobomba bango ka pamba te. Faut asala na musala na ye après ba salis ko makambo. Moi dile ye. Après nde ba yebise ba bien en tout cas yo zandumba moko ya bien. Tango biso toko ya tala makambo o toko sala. Alléluia. Azwa libota na ye nyonso acha bango na ndako. Babuka Jericho nyonso. Famille na ye mobimbebika. Bakoma ba juif. Oyebi Rab abalaka commandant wazalaki adjoint ya Josué. Nde abalaka. Oyebi banongi wana bayaki wana. Moko bwakela ke liso alobi petit to aza suka oyo ngai tango na koya na ko récupérer kaka ye. Po bango nyonso bazalaki ba célibataire. Abalaka moko babota pe bana. Raba eko kota na lignée pe ya nani? Ya Jésus. Est-ce que vous comprenez makambo? Libota na nyonso koma na Israël. Ba koma bato basikolama. Loba men makasi. Représentant. Satan koyana na mwa bisala sala. Ayoko chayo bisala sala. Nzoka yo za mpona mina nzambe. Kindumba lokola mbua te aux évangélistes. Alléluia. Yo musala no ka mibali. Kitoko nzamba pesi yo, nzamba peso kitoko poza représentante. Alléluia. Il faut changer, il faut comprendre. Faut comprendre makambo, comprendre que ngai oyo Satana azo détruire ngai. Mais ngai penza naza représentant, naza représentante na nzambe. Ngane na kubikisa libota oyo. Ngane na kukangola libota oyo. Ngane na kulakisa bango nzela na nzambe. Raba bikisi libota na ye mobimba. Ndumba hors cadre abikisi bango. Betela Yesu Kristo maboko makasi. Esther azalaki représentante pour abikisa Israël. Mais tala makambo Satan asali abomele tata, abomele mama, akola ta na affection mokote. Mami batelaki, noko na ye abokoli ye. Eza na ba circonstance ko ye la yo parce que Satan azalaki ko zela yo, Satan ko sala otanga te. Satan ko sala okufela tata. Satan ko sala okufela mama. Satan ko sala ozalaka mutu moko boye. Azolo ko tikala kaka mutu moko boye. Azangi so valeur. Ozala mutu pamba. Nzoka yo oza mutu yo okosukisa ye mayele. Yo oza mutu okosukisa ye mayele. Est-ce que nazolo bela mutu moko na poko na lelo? Nazolo bela mutu asa fatigué. Asa lembi amoni bitumbelekeli ye. Amoni makambo nyonso azo mituna ezali ni te. Komituna te oza représentant. Yonde nzamba pona. Okobiki sebele na bato. Okokango lebele na bato. Okolakisa bato ebele nzela. Yango Satan ayako tchana vi na yo. Akambika yo biloko. Po ete okokana kokita. Ozalata na mayele moko te. Ozalata na makasi moko te. Kabwana na biloko wana nyonso Satan alatisa yo. Alléluia. Bundana na biloko wana nyonso Satan alatisa yo parce que biloko wana eza ya yo te. Oyebi David azalaki représentant na nzambe. Saul apesi bibundeli na ye. David atala lati yango abite o eza yanga te. Na longolango na lata bibundeli na ngai.
ndalongaki. Tala kodefa bibundelite. Kwa envier batu te, kolokate ola ta vie ya batu. Parce que na vie non na kati nanu emonana te. Vie na yo nanu se revela te. Vie o nzamba tchana kati nanu se revela te. Omoni Gédéon alata vie ya famille na ye. O biso tozaba bola, tozana makasi te, mais nzoka na kati na ye y avait une vie. Vie ya héros, vie ya vaillant. Et ça là qui na kati na ye. Mais vie oyo nzamba bomba na kati ne nanu elamuka kite. Mais Satan est là, tu sais, vie moko ya ba pauvre, vie moko ya ba tumoko faible, ba faiblard, vie ya ba tumoko ba mandia, vie ya ba tumoko ba péré, vie ya ba tumoko boye, ba tu dépassé. Nde Satan a là, tu sais, vie wa. Nzoka vie ya kati na ye, nanu elamuka kite. Mais tangu ansi na nzamba ye, aye kola musavi o ezalaki na kati na ye. Ozala makasi na kati, na poko na leo na ye kola musavi o elala kati na yo. Tu es un vaillant héros. Osa représentant. Osa na makasi na kati na yo makasi wani fe la mukalelo. Osa na grandeur na kati na yo e bombana. Oyo satana zo kazua. O satana lingite la mukaposo ke la muki e kozala somo. Akobanga makasi. Makasi wana nde na eko la musalelo na poko na lelo. Na 14 jours na eko la musamakasi. O nzamba chakati na yo. Parce que nzamba pona yo. Alléluia. Est-ce que nazo ganga te? Nazo ganga. Mais tango satana yaki na malade. Balobi na ngani. Oko ganga li susute. Po satan azo mona lobi. Ah, mere komi pene banda. Muto akobana ko. Bim, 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 bim. Brisé, renversé. Tozalaka kaka wa boye. Ko ganga 3 heures, 4 heures. Résistant. Ndetu musala to sala kao. Satan sa mona ki yango alobi kanga munoko na yo yo Kristo. Akangi singa pe munoko kab. Nzamba yo la musa makasi kati na ngai. Alléluia. Nakobenga na Satan tinati. Nakobenga na ba demo tinati. Nako renverser ba hotel tinati. Ata naza malade na ko renverser yang. Parce que puissance eza na kati nanga. Nzamba yo la musa makasi ezalaki na kati nanga. Satan alobi mais eloko tozala ko banga yango yo. To chaki o maladif. To kluaki o na se. To latisa ko bilamba o eza yo te. Tozala ko banga makaso ye lamuka, makaso ye lamuka. Lokola makaso ye lamuki to baby na biso. Alléluia. Naza koloba likolo na yo makasi na yo fe la muka. Nzambe fa relever grandeur na yo. Osana makasi eza na kati na yo. Oyebi Bartimée balati sake bakazaka. Asenga ka mbongo, aveugle. Akufa misu. Batu bazo mema ye. Bachaka ye wana ba profitaka naye. Asenga ka mbongo. Mais un jour ayoka sango ke Yesu abiki saka. Nana betela ke sango. Na yebite. Ayoka sango. Na motema na zolo ba mukolo oyo nkolo akolekawa. Peut-être asenga ki batwana bombe manga ipe kuna. Babite. Yo za libula na biso. Biso zo profiter na yo. Bango bazo jouir na bozui na ye. Mais ye moko aza ko jouir te. Ye moko malheureux. Mais mukolo wana. Ayoki fune ezoleka. Batu baza koloba. Wana nani? Ayoki Yesu. Asa lekaki deja. Atomboli mungongo na ye. Azo mona ta gangi. Yesu Kristo mwana na David. Yesu Kristo mwana na David. Il faut bele la Yesu. Po Yesu atelemisa makasi na kati na yo. Il faut bele la Yesu. Bartimée. Batoyo bazalaki ko jouir na bozui bazo pesa ye. Basungaki ete. Tangu Yesu ayebisi aya. Yo kandinge balobi na ye. Azo benga yo. Mais bo memanga isi. Baboyi ko mema ye. Baboyi ko encourager balobi ka azo benga yo. Bartimée a profité. Tangu za na présence na Nzambe faut profiter. Alléluia. Azui kazaka oyo balati sakiye. Kazako bazala ko chambo asalini. Abuaki yango. Abi oeza ngai te, ngana mobola te,
ngana mutu wa mandiante ngai naza mutu force za na kati na ngai fe la muka azu kazaka na bango abuaki yango atelemi ye moko alandi mungongo na Yesu mutu pa ko simba azate akei ye moko tie pa na Yesu Yesu abikisi ye Alléluia. Est-ce qu'alata ki su kazaka wana nazolo ba kazako balati so ya maladi fo bwaka yango kazako balati so ya impudicité fo bwaka yango kazako balati so ya bobola il faut bwaka yango kazako balati so ya infirmité fo bwaka yango parce que kazaka na yo nkola lati so nanu emonani te bakabwana na batu wana est-ce que balanda ke lisusu te mutuna mutu azunzela na ye Bartima abiki Bartima akoti na lisolo na Jésus Christ nzoka misu ne zalaka kufa te misu ne zalaka komona mais Satan alatisi ye lolanda po amona kate Yesu alobi na salelo nini alobi nini nalingi na mona Yesu asimbaki ye alobi na yini mona kaka parce que zalaki désir na ye il faut zala na désir ya kobwaka kazaka wana kondimango te il faut zala na désir o désirer kolonga nazo désirer délivrance kolonga nazo désirer guérison nga nazo désirer miracle et puis nkolo akoya kolo na salelo ni na bala na salelo ni na bota na salelo ni na so bozui na salelo ni pesa nga semence na seme na salelo ni na ya na salelo ni na bika na salelo ni na sekwa kola koloba makasi wane yela yo sekwa oko sekwa et puis soko sekwi wana muto akotelemelo lisusu azate po makasi no esali nini eye nguyano eye oyebi Delila azalaki représentante ya nani ya ba Philistin akwisa Samson po azalaki représentante alors yo za représentant outa na lisakwele kazaka wani fwe kweya fo boya yango ti mukolo kokufa nzamba kola musamakasi kati na yo David aza koloba relève ma grandeur parce que azotala makambu ekomi ndenge na ndenge alobi relève ma grandeur nzamba relever makasi wa bomba kati na yo tu es un vaillant héros ndengo fandi wa noza patron ndengo fandi wa noza grande dame mais Satan zo ko lakso za mwasi moko pamba mwasi bato bakosakana kutelese te nzoko za grande dame ndengo fandi wa noza mutu ya makasi ya kosako l'évangile ndengo fandi wa noza grand patron ezana bozu moko nzamba bomba pona yo mais Satan zo ko chabo bola tout autour na yo ondima yango kondima yango te kondima biloko wana te nzamba relever grandeur kati na yo il y a une force en toi o batona no ba monite il y a une force en toi o yomokona no découvrir te il y a une force en toi o nzamba zo zela emonana il y a une force en toi o tango ko telema bato nyonso bakokima et c'est cette force là où il fait la moka parce que mafuta na nkolo ezali kolona yo c'est cette force là que Dieu attend de toi Samson bakataki suki basali nyonso bakanisaki basilisi ye mais suki ne bandi kobota force la muki alobi mon Dieu cette fois-ci ngai na bango tosilana bango bakanisaka muto asasila muto atikalaka mutu boye pamba te force ezalaki na kati na ye bayebaki te ke force ezomata sengi na nzambe kolo na ngai force oyo tsakati na ngai cette fois-ci tala occasion yango na ba roi na ba prince na ba princesse na ye représentante na bango Delila oya ya ko sala ke ba tobolanga misu bango nyonso oyo bazali awa nzambe na ngai pesanga makasi asuka nzamba pesaka makasi nakufa na bango ayebisi na mwa petit wana memanga na makonzi apapebo ya palpebo ya jawabe okay wana bango bazo seka babituro tokomona ndinga ko tourner lisusu mel nzoka nde mukolo na bango ya suka na ba roi na ba prince na ba lion na ba tutu bakufa mukolo moko
Bible lobi Samson aboma batu mukolo moko koleka batu nyonso ya boma na vie na ye. Ozana makasi. Même force ya suka avant okufa ezana kati na yo. Elisa sa kufa ki memikuwa ne ezalaki na makasi. Babwaki mukufi na mikuwa na ye. Atutani kana mikuwa na asali nini? Asekwi. Comment mukufi azo sekwi sa mutu akufi? Parce qu'il y avait une force, une puissance. Où ezalaki na kati na ye. Nzamba za nzamba makasi. Force nzamba che kati na yo nano découvrir ango te. Il faut nzamba relever yango, relever grandeur. Osa mutu munene. Osa mutu ya makasi. Mais Satan a corrompre yo la que tu ne vaux rien, tu ne vaux rien. Même na pongi nozo la lozo ronfler. Kongulu manayo ya pongi ezo benga na ba démon. Loba alléluia. Kongulu mano ya pongi ezo benga na ba démon parce que ezo dégager force. Alléluia. Omoni batolokola ba Paul. Satan kotisaki na misala ya kuboma boma. Metala siko na ba Pierre. Elilingi na ye kaka zo le kaka bo. Elilingi nezo salani. Ezo bikisa batu. Quelle puissance, quelle force. Mais force o ebombana ki wapi. Mais Satan pesa ki apese connotation moko bo mobumi ya batu. Basi ba pesa yo image ya mabe. Image soki batu ba moni o bazo mona image wana. Nous sommes na kati nous na force moko extraordinaire. O batonano ba découvrir te. Basi ba moni face A na yo. Tika siko ba mona face B na yo. Alléluia. Penzamba linga tali sa face C na yo. Face B no ezaya mabe Satan akokamwa. Nzambe relever grandeur na ngai. Force yo chakati na ngai la muka. Na lingina sala, na lingina mona, na découvrir yango. Il y a une force en toi. Longola kobanga, longola somo, zala persévérant. Nzamba tikali nzambe. Betela Yesu Kristo maboko makasi. Telema likolo. Betela Yesu maboko makasi. Il y a une onction sur toi. Nzamba choyo représentant. Nzamba che force kati na yo. Il fait la muka. Ndengo zawa nos évangélistes. Oza pasteur, oza apôtre. Nengo zawana kati na yo bana bakobima. Eza bana ya bikamo. Lokolo babimaki na kati na Anna. Misusu babimaki pe na kati na Elizabeth. Misusu pe babimaki na kati na Sarah. Ata komaki na ménopause. Satan la kise ménopause. Nzoka na kati na ye, il y avait encore un enfant. Moi non nano abimaki te. Satan kangi nzela. Oyebi que maman ya Moïse il fallait bota Moïse mais loi est précédée. Oyebi bako bota sou mwana mobali te. Mais nzamba pesa ki maman makasi abota mwana na ye. Ba femme sage ba botisa ye te mais ye moko ami botisa. Po ba pesa ki loi ke ba femme sage soki ba botisa ba salani. Ba boma bango. Doza na biloko mususu makasi zaka ikoute pa na yo moko. Kozela te bato ba peso makasi. Nzamba sa peso makasi. Mamo ami botela kaye moko na ndako. Ami bombeli mwana na ndako. Azalaka médecin te. Azalaka pe infirmière te. Nzamba pese mayele. Ami boteli ye moko. Nzamba pese makasi. Ami bombeli mwana. Nzamba pese makasi. Atongi kitunga ke ko cha mwana na mai. Nzamba pese makasi. Nzamba ke ko pesa ye makasi. Suka nzamba amemie na ndako na Pharaon amelisa mwana ne libele na tranquillité parce que nzamba pesa ke courage. Est-ce que yogi batanga komba mobali na ye makamusu yo zolo ka mobali na nga sunga ngai mwasi na nga sunga nga bana na nga basunga nga te tali bango te yo nde représentant okosala ngo yo moko kolia ngo kosilisa ngo yo moko kokotsa mobali no na masolo yo te. Kokotsa mwasi no na masolo te, kokotsa pe bandeko no na masolo te, yondo sana makasi. Tika makambu ya batu, oh, mobali nanga sunga ngai, mwasi nanga sunga ngai, en tout cas vraiment te. Mwasi so yoki batangi, lisolo ya mobali na ye, ami botisi ye moko. Abombi mwana ne na ndaku ye moko. Ye moko mutu ake koluka kitunga. Est-ce que botangi mwana ngo ye moko? Ami chakize mi ye moko. Est-ce que balaki so opinion ya mobali na ye?
mobali na azala koloba na etali yo soki baye ko kanga yo ngai na koloba te ayebise mafu ngana kokufa pa na mwana oyo ezana ba courage moko nzamba apesaka batu me batu bakoyaka ko décourager yo kolanda maloba famille te omoni osomona yo ndenga te yo na kati no ezana force o ezana famille na yo te ezana force oyo ezana kati na yo o ezana kati na baninga na yo te tu sens cette force là ozomi sentir na capacité wana ozomi sentir na nguya wana alors tango ozo kabola masolo na bato ozomona ke bango bazana niveau ya C bakitisa yo te yo matali kolo zala aigle matali kolo ndima oyo ozo kana kati ata mobali no azo ndima ngote yo ndima ata entourage no azo ndima ngote yo ndima ata bandeko bazo ndima te yo ndima nzambe wana tie makasi wana kati na yo nzambe akosala nini akodefendre yo ngana kozala munene lobango parce que ozo sentira ngana kotombola famille yo ndo ozo sentira na yo kosala nini to sa boina ezaka lokola makambo mboka na biso ya kosala nini te ngana kosala quelque chose pendant mboko. Alléluia. Ngana kosala quelque chose yo aton limite ngana kosala na kosala quelque chose biso nyos tozandenge moko te kolukate opinion ya ba kolukate bato basimbisa yo po muto azo simbiso eska ta niveau moko na yo ozo luka simbiso eska azo mona lokola yo azo yoka lokola yo eska azo sentir lokola yo azo sentir lokola yo te me yo ozo sentir yango na kati na yo ozo kabola yango na ye azo mona yango lokola liboma azo mona yango lokola folie yo ndima na folie na yo après yako ya komona yango. Alléluia. Moi so ami botelaki ye moko ami bateleli mwana azu mwana na ya mwasi Miriam akotisi na kopo abi tokende yo ko bando tala ndeko na yo mwana atikali musika azo tala Miriam kaka ndakotaki na kopo yo kanisi batutunde bakotaka na kopo ata Aaron akotaki na kopo te bon Moïse abotamaki ye moko azalaki na grand frère Aaron azalaki na grande sœur penani Miriam azalaki na ba misusu pe do batu misu na famille na bino batu tu bakota na kopo na yo te peut-être ka mutu moko ndako bando soutenir te ya yo makamozo ngana to mona penze ko simba me bato nyonso batikali bazo simba eza lokola David no tango akepo abuna na Goliath ba grand frère na ye moko ba décourager yo sala kaka bo na orgueil waza mutu abunda kala aza mutu akola na bitumba yo ko yako bunda na ndenge nini abina za orgueillete ngana eske na ko tuna te na koko tuna te nazo kabiloko ezo matakati na ngai. Alléluia. Soko zo kabiloko ezo matakati na yo mibatela nzambe akosala nzambe pa bandi kosala nzambe ache semence wana kati na yo azana bomo semence wana kobota mbuma parce que nzambe a semé déjà quelque chose kati na yo e kobota mbuma semence kobota mbuma. Awa na ekolobela ba représentant na ekolobela bato ba uta na esakweli na ekolobela bato nzamba cha force kati na bango na ekola musa force wana kati na yo. Alléluia. Buaka kazaka nyonso basili kolatisa yo oza vaillant héros chama boko likolo toko yemba obondela nzambe relève ma grandeur yo muto cha force kati na ngai. Le vouloir et le faire, ils ont pas une ensemble. Et vous n'avez pas la batute. Moi, je sens que nous faut voyager. Moi, je sens que nous faut évangéliser. Je sens que nous avons l'église. Je sens. Mais je n'ai rien. Nous allons sentir que nous allons soutenir l'apôtre. Nous allons soutenir l'apôtre. La mission na ye. Nous allons foutre ba billet. Nous allons sentir que nous allons même église mère quelque part. Tu le sens, mais tu n'as pas encore vu. Ce que tu sens là, c'est une semence. C'est une grandeur. Nous allons sentir que le bon taoyo, nous allons faire quelque chose. Nous allons faire quelque chose pour mboka oyo. Nous allons sentir que na Congo yo, je le sens, je le crois. Depuis bon mois nous allons sentir que nous allons comme un grand homme. Ngai. Nous sentir Dieu l'a déposé à moi. Nous avons la vision à mon nez. Nous sentir. Mais la minute je ne suis rien.
Je ne suis rien à Minitoyo. Je ne suis rien à Minitoyo. Mais ce que je sens en moi est plus fort que moi. Est plus grand que ma situation actuelle. Ce que je sens en moi est plus fort, est plus grand que ma situation actuelle. Je crois en moi-même. Je crois en ma profondeur. Je crois en ma grandeur. Même si ma situation n'est pas correcte, ma situation ne correspond pas avec ce que je sens. Mais je sens. C'est Dieu qui a semé cela en moi. Relève ma grandeur. Relève ma grandeur. Que cette semence en moi porte le fruit. Bondela, bondela. Je sens une force en moi. Je sens une force en moi. Une force de relever les défis de ma famille. Une force de relever les défis de cette église. Je sens une force monter en moi. J'ai des visions, j'ai des visions. J'ai des révélations qui dépassent même mon entendement. J'ai des révélations qui dépassent mon entendement, qui dépassent ma situation. J'ai des révélations. Je sens des choses bouillonner en moi. Je sens une capacité. Je crois que je peux faire quelque chose. Dieu des esprits. Ramaya Shakara. Relève ma grandeur. Toi qui m'as créé. Toi qui m'as envoyé sur la terre. Toi qui as fait de moi ton apôtre pour le monde. Toi qui as placé entre moi et le ministère. Avant tu m'avais déjà établi. Tu m'avais déjà établi. Tu m'avais déjà consacré. Avant même que je prenne conscience, toi tu m'avais déjà consacré. Tu m'avais établi. Tu m'avais donné le pouvoir et l'autorité de marcher sur les serpents, sur les scorpions. Avant même que je naisse, toi tu avais déjà tracé les chemins sur lesquels je dois marcher. Toi tu avais déjà tracé mon chemin avant que je naisse, avant que je grandisse. Toi tu avais déjà frayé un chemin. Oui Seigneur, je vais marcher sur ce chemin que tu as tracé. Romaya Shandaraba. Relève ma grandeur. Relève ma force. Relève ma force. Relève ma grandeur. Nakoyate. Nalemate. Telebisama kasi katinangai. Nabunda nalonga. Natambola nanchela. Nakota ratinel. Yo muto sema na katinangai. Ona zo yoka, ona zo mona. Nzambe na lola. Nzambe na lola. Yo muto chaba ndoto yo na katinangai. Yo muto chaba ndoto yo na katinangai. Yo muto chaba vision na katinangai. Yo muto mema vision yo na katinangai. Je crois que je vais arriver à l'extrémité de la terre. Yo muto place apostola oyo kati na ngai. Wa izo puncha na kati na ngai. Ce qui bouillonne en moi, Seigneur, c'est toi qui l'as placé. C'est toi qui as semé ces choses à moi. Malgré les blocages, malgré les difficultés, malgré les situations compliquées, mais tu l'as déjà semé en moi. Tu m'as connu, Seigneur, avant que je n'existe. Avant même que ma mère me connaisse, mon père. Toi, tu m'avais déjà établi. Avant que les combats de ma vie commencent, toi, tu m'avais déjà donné la victoire. Tu m'avais déjà donné la victoire. Avant que je prenne conscience de combattre, toi tu avais déjà frayé le chemin. Romaya Shaka, relève ma grandeur. Je t'appartiens.
Je t'appartiens. Je t'appartiens, je suis à toi. Nazaya yo, Nazaya yo. Nami boake pa ina yo. Yonde makasi na ngai. Yonde nkuba na ngai. Eh kolo. Naza besoin d'approbation ya batu te. Batu bazo comprendre te oyo nga nazo comprendre. Batu bazo sosola te oyo nga nazo yoka. Yahweh yozana bobo. Yahweh yozana bobo. On t'a marqué. On t'a marqué. Le temps est arrivé. Oui. Quand tu ouvres, personne ne peut fermer. Quand tu fermes, personne ne peut ouvrir. Même ma porte est verrouillée. C'est pour la mission que tu m'as ouvert. Pierre Azaraki na prison. Il attendait la mort. Il ne croyait plus. Parce qu'on avait déjà dépouillé. Mais ton intervention. Bien-aimé, Pierre Azaraki na prison. Yes, Alobina Pierre, tu es Pierre. Sur cette pierre, je bâtirai mon église. Église primitive. Et c'est là qu'il a une fandité. Satan est entré dans l'église. A bombé Etienne. A Kati Jacques Moutou. A persécuté Bango. Église, et c'est là qu'il a une assisté. Bakangi Pierre. Bâtier dans la prison. C'était fini. Balobak soto tchelobo qu'on a Pierre. Et Sili, église est quoi avancer les sous-soutek. Pierre Pandimaki liwa. Parce que dans la prison, ba dépouiller qui est. Balongo les sapates, balongo les ceintures, balongo les vestes. Ba fandisio anazo zelaliwa. Azo zelaliwa. Yemoko passandi maki. Azo regretté à l'obi. Mais que deviendrait cette église? Seigneur, toi tu avais dit, je suis Pierre. Sur cette pierre tu bâtiras mon église. Tu bâtiras ton église. Où es-tu, Seigneur? Nzambo yo benganga ozawapi. Pierre angumi mutu azako regreta zo kufalobi. Bako kata ye mutu nenge bakata ke Pierre, nenge bakata ke Jacques. Aza bouleversé. Azo ye bata ko salani. Azo douter na ba prophétie menzamba alobaki ako bâtir église. Alobaki ke boko kende partout na Samarie, boko kende na Judée, tina extrémité de la terre. Pierre nano akomaki na Rome te. Pierre nano akedaki na Judée te. Pierre nano akeite kaka wana na Jérusalem bazoko kanga ye. Pierre azoloba mais où est le Dieu de la prophétie? Seigneur, tu es où? Toi qui avais dit toko kende na Judée na Samarie jusqu'à l'extrémité de la terre. Tu es où, Seigneur? Nzamba tinda ki ange. Porte ezalaki ya kokangama na mabende ya makasi. Tangu ange aye, porte mi fongomeli yango moko. Bachene kwei. Pierre azalaki dépouillé. Ange aye bise lata sandale. Lata ceinture. Zoa manteau na yo. Le kaliboso le kende. A revêtir les sous. Tango ba géant bazo ya ko dépouiller yo. Balongolo zel ya évangile, balongolo ceinture, balongolo bouclier, balongolo nyos. Mais nzambo ya benga yo. Nzambo ya pona yo. Ako revêtir le sous. Lata sapato. Motivation ezonga. Motivation zonga makambo mona. Ondima yango le sous. Akolo balata le sous sapato. Batu basi ba décourager ki yo. Ozondi malisusu tenzamba koloba lata, lata sapato, lata ceinture, lata manteau, nzele zaliwana okotambola. Dieu de revêtement akoya ko revêtir yo. Soka e ko revêtir mbala ya sika, seke makambo ko saleme ko sala minene. Nzambe ya intervention azali, nzambo ya la musaka makasi azali. Oh, tu es par terre, tu es abattu, tu es dépouillé, tu n'as plus la force, tu ne crois plus même en toi-même,
Tu ne crois plus même aux prophéties. Tu ne crois pas même à tes visions ni révélations. Tu ne crois plus même aux inspirations. Tu ne crois plus parce que tu as été dépouillé. Ce soir, Nzambe ya revêtement. Aza kwa ko revêtir yo. Kopesa yo makasi. Po tambola lisusu. Tu dois encore marcher. Dieu des revêtements. Aye kopesa makasi. Tu dois encore croire. Croire, marche encore. Olata lisusu. Oyeba ke oui, makambo ye koko kisama. Oyo nazoyo kakati na nga ona yoka depuis bo mwana. Ese kweya melelo yo ekoko kisama. Eko kisama bondela ndeko bondela bondela. Relève ma grandeur. Revête-moi encore. Je vais croire. J'étais par terre. La maladie m'a terrorisé. L'infirmité m'a terrorisé. Le célibat m'a mis par terre. La stérilité m'a brisé. Oui, Seigneur, le Dieu des revêtements, revête-moi encore. Revête-moi de ta force. Revête-moi de ta puissance. Parce que je ne croyais plus. Je ne croyais plus. Je ne croyais plus. Je ne croyais plus. J'étais désemparé, j'étais dépouillé, j'étais dos contre mur. Je ne voyais pas comment ça va se réaliser. Oh, Éternel des armées, toi tu te souviens toujours de ta parole. Tu es de la parole, tu es derrière ta parole. Ce qui est sorti de ta bouche, ça va s'accomplir. Je ne mourrai pas, je ne mourrai pas. Moi je vivrai, je vais voir tout ce que tu m'as révélé, toutes ces semences que tu as semées en moi, ça va produire le fruit. Ramaya Shenderebo Saka. Oui, à moi sortirai des fruits, les fruits qui vont nourrir plusieurs personnes dans ce monde. Oui, je marcherai, j'irai partout pour annoncer la bonne nouvelle. Même si les portes sont fermées, oui, toi tu vas ouvrir les portes. Tu vas ouvrir les portes. Parce que ta bouche a parlé. Ta bouche avait parlé. Avant que ces choses arrivent, toi tu avais déjà annoncé. Avant que les choses arrivent, toi tu avais déjà parlé. Tu avais prophétisé. Tu m'as donné ta promesse. Tu m'as donné l'espoir. Oui, Seigneur. Que mon espoir renaisse. Que mon espoir renaisse. Que mon espoir renaisse. Oh, tu es de ma force. Tu es de la prophétie. Rumaye Shenderebo Yaba. Roma Sandaraba Shakaraba. Tu ne m'as n'as jamais menti. Tu es le même hier, aujourd'hui, éternellement. Oui, Seigneur, je verrai. Je toucherai, je marcherai, j'annoncerai, je déclarerai. Oui, Seigneur, je vivrai dans l'abondance. Je vivrai, je toucherai, je toucherai, je toucherai. Parce que mes yeux ont vu, mes yeux ont vu, mes oreilles ont entendu. Ce que j'ai entendu de mes oreilles, je vais le vivre. Ce que j'ai vu en vision de mes propres yeux, je toucherai ce que je vis. Je toucherai parce que tu m'as fait voir. Oui, ces choses vont arriver. Ce qui monte dans mon cœur, je le vivrai. Je le vivrai. Je vivrai ce qui monte dans mon cœur. Ce qui monte dans mon cœur, je vivrai ce que tu as annoncé. Oui, par ma propre bouche, ça va arriver. Ça marche vers l'accomplissement. Ce que tu as annoncé par ma propre bouche. Tu as utilisé ma bouche pour parler. Oui, Seigneur, ta parole est sortie de ma propre bouche. Ta parole est sortie de ma propre bouche. Revête-moi la force de croire en cette parole. Ça va arriver. Je vais toucher parce que tu es passé par moi pour annoncer les choses, pour déclarer les choses dont le temps est déjà marqué, dont le temps est déjà marqué. Malgré la durée de la nuit, mais tu as déjà marqué le temps
le temps de ces choses, le temps où je vivrai ces choses, le temps où je toucherai ces choses, même si c'est dur, même si c'est compliqué, mais toi tu es un Dieu véritable. Quand tu parles, tu réalises. Roshanderebo Saba, Manderebo Shekerebo, relève ma force, relève ma grandeur, relève ma force, revêt-moi encore, revêt-moi Seigneur, revêt-moi de ta force, revêt-moi de ta force pour combattre. Le combat est rude, le combat est dur, le combat est dur, le combat est rude. Revêt-moi Seigneur, revêt-moi encore, revêt-moi de ta force, revêt-moi de ta foi, revêt-moi Seigneur. Ikerebo Shaya, Manderebo Senderebo. Oui, je crois. Ce soir, je crois. Ce soir, je crois. Je crois au miracle. Je crois à la guérison. Je crois au miracle. Je crois à ce vent qui souffle. Je crois à la délivrance. Je crois au miracle. Je crois. Ce soir, je crois. Je crois dans cette saison. Je crois aux saisons. Je crois au temps. Je crois. Oui, je crois. Je crois dans mon esprit. Je crois dans mon cœur. Je crois dans ma pensée. Je crois. Ce soir, je crois. Tu es un grand Dieu, un Dieu redoutable qui appelle à l'existence ce qui n'existe pas. Ce qui n'existe pas physiquement, ça a déjà existé spirituellement. Tu m'as fait voir ces choses, même si physiquement, ces choses n'existent pas. Oui, tu les as fait exister dans mon esprit. Ça existe dans mon cœur. Ça existe. Le Dieu des esprits qui appelle à l'existence ce qui n'existe pas. Le Dieu de toute puissance. Le Dieu qui est derrière sa parole. Iribo Shamaya. Rosandaraba Shakara. Monte. Prie comme un fou. Bondela lokola mutu aliboma. Sala connecté na poko na lelo. Élève ton esprit. Élève ton esprit. Sois connecté à la vision. Sois connecté à la vision. Sois connecté à la révélation. Sois connecté à la vision. Sois connecté à la révélation. Sois connecté à l'inspiration. Ce soir, sois connecté. Que ton esprit soit connecté à la vision. Connecté à l'inspiration. Connecté pour être revêtu. Connecté à la dimension. Tikanzoto na yo. Tikababaladi na yo. Zala connecté l'esprit. Connecté la vision. Connecté la révélation. Connecté l'inspiration. Zala connecté la poko na lelo. La sémence. Zala connecté la force. La force qui est en toi. Sois connecté à cette force. Cette force doit inonder ton corps. Cette force doit inonder tout ton être. Zala connecté aux choses qui bouillonnent en toi. Élève ta voix. Sois encore revêtu. Tu peux encore revoir ces choses qui existent déjà dans les domaines spirituels. Tu peux encore le voir. Tu peux encore entendre. Tu peux encore sentir. Tu peux le sentir. Tu peux voir. Sois connecté. Prie comme jamais auparavant. Prie. Oui. Rafraîchis ta mémoire avec ces choses qui existent déjà, ces choses dont le temps est déjà marqué dans le monde des esprits. Tu peux vivre ces choses maintenant. Ce boulevard qui est ouvert devant toi. Aujourd'hui, c'est un jour de revêtement, un jour de relèvement, un jour de revêtement, un jour de relèvement. Dieu relève ton esprit.
Dieu relève ton esprit. Dieu est venu te revêtir. Romaya Shenderebo. Tu peux sentir encore cette force. Tu peux sentir encore cette force. Tu peux sentir encore ce courage. Oui, les ailes. Oui, ce don peut encore revenir. Ce don peut encore revenir. Ce ministère peut encore revenir. Cette vision peut encore revenir. Tu peux voir clair. Tu peux croire. Il faut croire au miracle. Crois au miracle. Crois à la vision. Crois à la révélation. Crois à l'inspiration. Crois aux choses spirituelles. Les choses qui n'ont jamais existé dans ta ligne paternelle et maternelle. Les choses qui n'ont jamais existé, mais qui existent en toi. Cette semence, ces choses qui existent en toi, ces choses qui bouillonnent en toi. Rebo Shamanama Serebo. Prie encore. Prie encore. Prie encore. Prie. Allez, prie. Monte encore, monte encore. Ça la connecter les loyaux. Pourquoi y a tu ne sortiras pas les mêmes. Tu ne quitteras pas ici les mêmes. Yamaya Shokorobo Sandaraba Yababa. Ikerebo Serebo. Satan doutait de cette force. Hika. Ribo Serebo Shaya. Manderebo Se. Relève ma grandeur. Toi qui donnes le vouloir et le faire. Toi qui donnes le vouloir et le faire. Oui. Revêt-moi encore. Je vais encore marcher. Je vais quitter cette situation. Je vais encore marcher. Je crois en toi. Oh, tu es de ma force. Tu es d'éternité. Tu es de ma force. Tu es de mon onction. Toi qui as placé cette onction sur moi. Toi qui as placé ton onction sur moi. Hey. Je dépends de toi. Ma vie ne dépend pas de qui que ce soit. Je crie à toi. Je crie à toi. Continue comme là. Laisse le Saint-Esprit couler. C'est un jour de revêtement. Je crie à toi. Roba Sharaba Sarabaya. Oh, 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 oh.
présence suffit pour combler le cœur. Il verse dans ta présence fleurie. Bartimée a crié à Jésus. Et Jésus a changé sa situation. Je crie à toi. Relève ma grandeur, je crie à toi. Revêt-moi de ta force. Je crie à toi. Le Dieu des revêtements. Je ne savais pas que je suis un héros. Je ne savais pas que je suis vaillant héros. Je ne savais pas que tu as placé une force en moi. Je ne savais pas qu'il y a une sémence en moi. Je ne savais pas que tu m'avais établi avant que je ne naisse. Tu m'avais consacré. Je ne savais pas que tu avais placé l'onction sur moi. L'onction de vaincre. Je ne savais pas. Oh Dieu de ma force, relève ma force. Je prie à toi. Je crie à toi. Tu es plus grand. Tu es plus grand que ma situation. Tu es plus grand que tout ce qui m'entoure. Tu es plus grand. Tu es plus fort. Tu es des esprits. Tu es de toute force. De toute puissance. Je crie à toi. Je crie à toi. Oh,